Salut, salut à tout le monde. Bonjour mes amis. Bisous, bisous. Coucou, coucou mes amours. Tozo continuer. Lelo tobai toloba makambo ya pota libumu ou bien toloba makambo ya kotongola. Pourquoi batu mingi balinga otongola te batu musu balobaka oh kotongola eza bangala. Bande ko rectification d'abord. Kotongola eza bangala te kotongola eza batu nyonso. Po batu basala ba pompe ya bangala te. Rectification. Muto asala pompe azanika azoba te aza muto maili. Aibi pourquoi asala ki pompe. Alors nakomeko expliquer lobi biloko mamtolia biloko alobi nde ba soupu pourquoi importance ya soupu. To mona raso moi sa boti no hôpital ba recommandaka ba médecin ki ali ya soupu. Moi si so mutu so ba opérer ba recommandaka ba na olie biloko léger ba soupu. To mona kaso mutu abeli na hôpital ba recommandaka amela ba soupu. To comprendre que soupe eze eloko moko bien pour nzoto. Soupe pour na bino bato boyaka boza minene olingo kita poa. Sozo mela soupe mingi okita poa. Soupe ka na ba légumes okita poa yo moko mona okita poa malembe mais ko tiaka mingi misunité. Soupe esala ma mingi na mikuwa. Soupe ba amba mingi na biloko mikuwa. Pourquoi ba amba soupe biloko mikuwa? Parce que soupe esala ma po emela. Siko ba tiaka mikuwa na kati jusqu'à po ebimisa saveur. Saveur wana nde tolingaka. Saveur wana batiaka mikuwa po mikuwa ezaka na saveur makasi so otie mikuwa na kati mikuwa epesi saveur. Bino bato nyonso olinga kosala supu na opesa bino idée moko to conseil mo soki okosomba nyama ezala epai espagnol ezala epai ya mundibu epai ba marocain ou algérien ou pakistanais soki osomba nyama osombi nyama na yo esili yebisa na besoin mikuwa aopeso mikuwa na bapesa yango gratuit. Mikuwa ba pesa ngo gratuit ou bien ba tekele mingi atekele na 1 euro. Alors osala ka soupe chaque fois yo neti na ba hiver o ebi hiver pesa anzala nyo so zana poso lié mais so sali mo soupe na e va na nzungu zo chauffer zo mela okoya munene te ndeko na wana oyebso ngo vérité. Alors boyeba ke soupe eza bien pour la santé pour na ba médecin ba recommandaka soupe pour na récupération na hôpital après opération soki mo sa boti so oza malade oza na petite ba yebso le koza na petite ko mastiquer te mela soupe. Alors bonsoir à bino nyonso le to pesi bonsoir na Zaragoza et pas famille à Zaragoza et pas papa Guy na Zaragoza, maman Passi na Zaragoza, maman na ngai maman docteur. Maman docteur, maman na biso ya Zaragoza, maman docteur Yolanda nga vraiment. Moi si ngambe a moi si mère docteur. Ngambe a moi si kitoko. Merci. Ni Yolanda nga na Zaragoza, bino bandeko nyonso banda nga na Zaragoza, gros bisous na bino. Na bo santé Anna Maria na biba. Gros bisous à ta maman Paola, Anna Maria. Bienvenue mamba na Maroc, gros bisous na yo. Otala kanga bienvenue. Batuyo Sobotala kanga David Mbala na Paris. Gros bisous, les grands travailleurs na Paris. David Mbala, Umela David Mbala. Alors, Boumoni, Otomola, ezanga te. Nazalaka Cypri, nobete abino du solo, mon témoignage, mon nazali na zemi ya 7 mois. Libumu pasi na ba 23h. Bengi taxi le temps comme hôpital ba yamba biso bobi kande zala ba yambi biso vers ba minuit ba comprendre que nazala ki constipé ba tongola nga na hôpital awa na Zaragoza en Espagne ezana Kisasa te ezana Maluku te ezana Maroc te awa na Espagne ba mindele ba tongola nga mwasi wana kenda na pharmacie hôpital ayana ba nini pompe à pige usage unique ezaba ba bilo mo ezala kwa tonga me ya munene nango ezana ba kisi na kati aya nango ape atongolanga olebisanga kezwa okena ona toilette tongola no akena ngape na toilette abi kitsa bilamba na kitisa koti singa pe na pompe yonso na kati akotsa nga mibale abi vanda wana soki toilette yo okena toilette so ti so okomi bien dozomi na banda obanga nga bien na kosala les fausses couches za likamuni nzoka constipation batongolanga bapesanga 5 ofele ke na ndako so okika nini ba symptômes ozoka siko olio ya awa ezana tina to zande constipé zwa otongola ndeko nanga constipation bomaka yote mais yo lobaka o kotongola eza ya bangala kotongola ya bangala te bo muto atongola kinga kuna aza famille papa nanga aza mungala te mundele espagnol atongolinga
pompe na somba on Espagne na kata pharmacie tala pompe mindele na yabiso ko ba monia ah nyos eza plastique tout eza plastique pompe eza douce so akate eza neti yabiso ya Afrique te ah eza mpete ah makasi non moni mundele atongolaka balakisanga na tuna awa bakoko mindele balakisanga ba Romeo ba nini ba plante na bango batongola balakisanga na yebi yango mais na linga nango tongola ba plante na bango te parce que keba na yebi yango bien te na boyo effet secondaire. Alors na ko expliquer bino pourquoi totongolaka parce que komela kisi eza dangereux. Pourquoi? Parce que yozo tongola pona mukongo poko tongo la bite na weza mambutu utaka na mukongo constipation mambutu c'est alibumu tout nde epesaka kotongola sko etongola ta musu libumu ebe binde to ba libumu ebe ba ndeni effet tozolia ka bilo musu to kende toilette bima bilo musu to lia ke to kende toilette bima na ngote ya wana sko moni kotongo le permetaka ke soki oza constipé oki otemai otongoli obimisi biloko na salité nyonso pour se sentir bien pour les restes na toliaka tant to kenda toilette kenda kaka peut-être 70% 30% etikala ou 20%. Alors etikala que ça la ba déchet si à un bon moment otongoli te to zwa ki diarrhée moko brusqueté au sentir que ba nini ba salité on comme ça li bumpasi yango pepe sa ezalaka ba betira mutu mal à l'aise oka ko lemba ko ça le constipé comme constipé, c'est ça qui crée les constipations et avec ça qui c'est constipation yango so ozana na constipation nde bino bozalaka nde biso batangu kitozala komoni so ngotongola na gingembre netinga na oyebisa bino tala gingembre mukika abo parce que ba gingembre eza ba deux sortes na laksa bino gingembre mususu ezala mo nini gingembre mususu ezala mo nini na laksa bino moni gingembre oye mike oye munene moni eza différent. Alors ceux qui eza mike eza makasi katika mike nde na kati boy otongoli o grapper yango ba grapper yango na zaka na liboka tete somba grappage moni grappage yango o grapper pam o tiango na mai ba ebisinga peke te ma pasi fo olongola ba po non tangausi makasi na ozaka na po balongola tangausi po tende ko na so olongola tika bitidi wana ozobebisa tangausi sukoli yango bien. So za na confiance to timo goutte au déjà vu na 2 litres mai o boaki yango na kati o niki yango bien o grapper basukola nini stanga tangausi balongola poso na ngote muto apesa ko se carotte tangausi balongola yango poso te pour vitamine nango za na po nango ko leka ke za na kati misu. Alors so grapper o tie 1 litre na ya mai na bol ya boy ngaba bol ya bona za nango uniquement ya kotongo za toujours na salle de bain na ba na ba yiba oye bola boy 1 litre na ya mai o eza 1 litre tie 1 litre na ya mai ya isili ozui o mélanger o rincer yango bien na tisi ya propre tant o rincer on na tisi ya propre bien o tia il faut ça la toujours tiède batongo la na mai ya tiède ya mai ya malite mai ya moto peut-être tiède mai il faut ça tiède ce qui o tongoli o monique normalement batongola 3 fois so banda bande ko tongola liboso tongola 3 fois tongola liboso bimisi ya mibale obimisi ya misato babimisa te tikalaka ya moko ebima ya neti toilette tango kena toilette obimisi. Pourquoi? Parce que salité na tel meleke belé so tongoli une fois ça neti tongoli te il faut tongola 3 fois so tongoli une fois on se nettoie bien au tie sous pompe tondi so côté si deuxième fois. Alors so sali 3 fois ndo ki résultat so tongola raté. Mais si on tombe la canonne, si on tombe la régulièrement, on tombe la défaut. Tombe la liboso, on bimisi va salité. Y a mis balai ce qu'on dit tikali et ça la musala et sungayo et traité pota libumuna auto pota mon commandé pour le bagan na différence. Alors c'est ça tout le bas qui lelo makamba kotongo il est très important. Bato bazana bébé. Bébé batongo la raye na kena Sénégal na mo ba otongo la bébé na kena Centrafrique na mo ba otongo la bébé na kena nini na Maroc na mo ba otongo la bébé nyoso bato surtout bébé nouveau né so lingo tongo la bébé. Comment ça marche avec les bébés?
bébé ozuka maya pamba bébé batiaki eloko te pompe ya bébé ezalaka mokie surtout olobisi bango eza ya bébé batekaka ya mokie ozuka ya mokie wana otondisi yango une fois opompe bébé na libumu mai ya pamba ya eau tiède so oza na doute ya mai ozoutilize osombi eau minérale ochauffe tiède opompe mwana na soki omoni ke oza na confiance ya mai te eau minérale mpo eau minérale nde tozala nango confiance alors biso nde tozala na biso na poto ya mai ya robinet kaka ochauffe otongoli mwana na otia koma ba 10 ans 20 ans obanda otongola ata une fois dans 3 mois une fois par 3 mois ndeko na nga soki bovandi na ndako bayebi soki mwana abeli liba peut-être boza ba maladie moko familia ou bo négligence moko bokoti ou bien botama ya maladie moko mais so ozotongola bana bana bandobela te na biso no vérité bana bandobela te mot de tête o boye o fatigue ezalaka te kotongola ezalaka bien ezala biloko ka toliaka ba déchet wana ekangamaka ekangamaka so ekomi ebele esali oleti constipation na constipation wana ekomi oyoka fatigue obandi koyoka kolemba ekosenga otongola mpo obimisa basalite wana nyonso oyo asike ebanda kokota ezaka biloko toliaka mpo ntango tokendaka toilette tobimisaka nyonso te tobimisaka ni 80% 20% etikalaka ezotonda na kati ya eteste alors de bonnes choses à suivre. Bolanda toujours maman patience nanini mais bébé batongolaka et surtout mwana oya botami pourquoi batongolaka bébé donc rapide otike na 1 minute bébé batongolaka et parce que tant bébé abotamaka biloko aliaka na libumu biloko biso toliaka ya lie il faut ce que tant abimi na mukili botongola e bolongola biloko wana nyonso abanda kolia biloko mukili ya mwana bébé so abotami alelaka passe ya libumu biloko wana esalaka tango yo za constipé omoni oyoka donc à mal à l'aise on a bébé pas yo ka so botam alors il faut que tongola ka bébé bébé tout va tongola pendant bandi ko tongola na chaque 3 mois kaka mai ya pambelo côté na ebisio ti mona na ko ça va 10 ans avant tika yo ko tongola pas en bonne santé alors de bonnes choses gros bisous I love you bonsoir na bandi ko nyonso I love you bozala bien bonsoir ya bonne journée à tout le monde bonne journée à banini Douglas Doudou na Paris, les Parisiens, gros bisous à toi. Bonne journée na Doudou Pel na Paris. Vous allez bien bas na Paris, nzamba batelabino. Vous allez toujours ma casse na misala na no bosala salaka toujours bokende liboso. En tout cas, vous abonnez na chaîne na no massivement ya Patience TV. Patience TV za ya bino, eza ya ye, eza ya bango. Patience TV vous abonnez camarade dans amino connaissance no senga to tiela sena so abonnement. Ndenge yozotiela nga bato abonnement eza contribution na yo ozo soutenir musala o pokende liboso. Alors de gros bisous à tous, I love you. Lobby deuxième partie, lobby to kota pour fond na ko expliquer makambo ebele. Allez, de bonnes choses. Bye.